Congoli Panda. Oh, Congoli Panda. Congoli Panda. Si tu es pas là, Congo. Congo. Jimmy a choqué. Azuli kanisi ya malamu puna kosepelisa Banambuka Kongo Kongo Lipanda Azuli libango Kongo Lipanda Ninga Puna kuyeba historia Kongo Landa Kongo Lipanda. Très bien, bandeko batali ya émission le Belabiso, Mbotemingi et Payo Bozoami, le Lotozali, Awa, en République démocratique du Congo, na compte, y a Congoli Panda, Tokolo Bamagambo, Italie politique, Tozana Maître Kizito, Torozoapé, Docteur Seleyamba, par rapport, y a Makambo, Italie politique, processus électoral, Tomoni Seni, présenté machine, na Yango, na peuple congolais, Tozozo, réaction, y a moi, na Mboka, et puis, meeting, y a opposition, y a marche, y a opposition, na meeting, y a majorité présidentielle, Maître Kizito, a copé sa bise au point de vue, na y a Maître Kizito, Mbote. Mbote mingi, papa Billy. C'est peli mingi ko yambayo na interview à l'élo. D'abord, tout le monde marche na bino ba opposant, ou ça qui vendredi, récite ou échec. En tout cas, yo moko monaki. Que échec est à la quitte, et à la qui pas même un rendez-vous, ou est à la qui n'a rendez-vous et à la qui récite. Parce que tout le monde a monaki de récite. Échec est à la quitte. Le lot c'est ni à la kisi peuple congolais, ba engin, ba machine, ou le kokumba biso et na élection le 23 décembre, ba yimbo composition, ba moni angolo le kani. Bon, biso to moni, ba mituka e bimi e belé, ba mituka e ba soda, to e komon ango, ou yo ba tandaki ango na boulevard ya 30 juin, d'ailleurs, créa ki embouteillage makasi. Et balobi ke nde zali ba mituka oyo et kozala disposé pour na koyeba na komema ba kit électoral et ba na komema ngo na ba intérieur partout. Et tolobi d'abord merci parce que soki ezali flatterité. Mais to kozala satisfait tant que to komona ke e bandi kozala musala wana. Ezala mascarade te pour dire que non ba bimisa ke ba mituka biso tozali na posa ya ba élection. Tozali na posa ya kosuka na ba niveau ya kobemisa kaka mituka te parce que balobaki ke tomona ke ezali wana Kinshasa mais balobaki mususu kokotela na kote ya est wana tomoni nano yango te parce que soko taliban zila na biso mituka oyo ezali awa pour koyeba na kokoma na ba nzela oyo ezali te na bamboka mususu ya katikati wana ezali facilite alors esengeli tomona oyo balobaki ekoya na kote ya est tomona kaka komona na miso te meto mona misala oyo mutuka wane zali ko sala. La majorité présidentielle a frappé l'opposition le samedi na stade Tata Raphaël, plus de 120 000 personnes. Est-ce qu'on peut dire aujourd'hui que Emmanuel Ramazan et Chandor yazo kende beaucoup plus n'avance que ba yimbo opposition? Papa, tozali na Kinshasa et tozali komona souffrance oyo bana mboka bazali na yango. Nazalaki na mokolo wana d'ailleurs nazalaki na kangamaki na embouteillage wana tango bana bazali koya bazali kosenga mbongo. Vous savez tango bato bazali ka nyope tango bazalaki marche ba yimbo ko opposition bo kabolaki pe mbongo na bayi na peuple balandaki bino. Yo omonaki bato babandaki kotambola na makolo no? Babandaki kotambola na makolo banda échanger ti na niveau ya point de chute na biso ezalaki na katikati na triomphal. Wapi nde bisika ba panzaki mbongo biso tozali na mbongo te otobaki na kopesa bato batambolaki parce que bazali na passe na mboka bato batambolaki parce que bazali na conscience nde batambolaki mais na katikati na ozolo bawana ke bato ya majorité bazalaki na ba 180 000 je ne sais pas na nebaki na kotanga ngo parce que d'abord un stade Martyr stade Tata Raphaël et c'est na capacité ya komema bato wana te biso tomonaki eloko moko d'abord il faut que préciser que mituka nyonso ya l'état ezalaki mobilisé pour na komema bato ya pamba mokolo wana je ne sais même pas ce qui transco et ça la recette parce que ezalaki mituka ya komema bato ya ofele dans tous les sens na kutana ki même na chauffeur moko ya transco za ko yebisanga lobino en tout cas akoya akokende susu kozwa bato mususu te vous voyez que babanaki kosala musala donc babanaki kukende kozwa bato ya ofele bazale ko ya kotika bango e na suka
bitumbande bimaki. Est-ce que yo monaki bisika nini na katikati ya groupe opposition tango marche salamaki ke bitumbe bimaki? Non. Batambolaki to tambolaki malamu peto komaki na point de chute na biso malamu me yabaninga parce que ezalaki moyenna 10,000 5,000 francs ndetu yake komona ngo batu bazalaki na nzala mukolona makasi papa bili bazalaki na nzala makasi c'est ainsi que bayebisaki bango ke bokolia tomona katana matanga wa soki bayebiki ozana mbongo hata mtu ayebaki yote akoyalaka ce n'est pas veut dire que za famille nayo azali ko ya pour que agende kolia nde bayaki mukolo wana ce n'est pas que bato bazalaki wana bazalaki pour famille ya FCC non mtu akosa yote omoni mukolo ba kabola kimbongo te na niveau ya kimbanzeki tango mtu hoyo ya batu ya palu bazali kulinga koeba na ko evangeliser pour que bato bayeba na kupona shadari nini omonaki si omonaki batu nyoso tu lokola mbongo zalaki te mitingi kutu esilaki te omoni wo batu nyoso tu bakomi koloba wana te et puis esuka kindengwa lokola mbongo zalaki te mais bisika bayaki na mbongo batu bayaki koyemba batu bayaki ko sala défilé pona kozwa quelque chose parce que peuple zali na nzala. Aujourd'hui, l'UDPS accepte d'aller aux élections avec ou sans machine à voter. Est-ce qu'on peut dire aujourd'hui que Félix Tshisekedi a compris la classe politique congolaise et que l'élu a été mis dans l'opposition? Bon, c'est vrai, na kobima tango batu ya UDPS babimaki balobaki makambowana et na katikati na batu nyoso tu na peuple congolais et cela qui na moi nungu nungu moko boy. Mais tango toye ko analyser yango toye ko mona ke na maloba oyo bande ko na biso ya UDPS parce que bazali katikati na opposition o bazali ko loba nil par bazali ko loba te ke bazali contre opposition o bien baye ko seralier na côté FCC non balobi yango te balobaki ke zali stratégie oyo bango baye baki na kosala parce que batali na katikati na camp ya majorité présidentielle et que bazali na volonté ya koorganiser ba élection te voire même na CENI onyo sozali ko sala ezali mascarade n'est-ce pas alors nde basala ki ndenge wana pour que batala si vraiment et que na côté ya CENI bazali prêt pour na koyeba na koorganiser ba élection je crois que na niveau wana moyen ya ko prêter bango ba mauvaise intention ezali te parce que tolobaki ba dirigeant nyonso tango ya meeting na biso oyebaki na ko frapper wana batu nyonso to bazalaki mobiliser oyebaki ndenge ba peuple 50,000 personnes li bande triomphale terrible wana zalaki tingo FCC salina obino bosaki li bande triomphale ni eligi na peuple mais batu bayaki pa na biso yo ofele no yo mongo monaki monde yeski zaki vraiment yoga ko compare batu dayere ba mitu kana bango yeki te mokolo wana zalaki te ba je crois que ba transco est ça là qui mokolo wana te mais tala omona ki ndege nini batu ba yebaki na kotonda mais na ningi na yebisa yolo komoko mutuna moko tozali ko seposer pona nini tango oyo batu ya majorité bazali ko bima pona ko sala manifestation na bango bazali ko bimisa ba policier partout te yo omona ki te tango ya biso marche na biso ba policier bazali ki partout hein bien armé partout mais mokolo FCC c'est baron point nyoso zalaki polele zalaki polele c'était et pas na biso babimisi batundengo na pour que batu ba msoso ba bazana motema ya kobanga baeba na kobanga baeba na kozonga simu mais okande motu azana determination même manduki ekoki kozongi sa yesi mate ndio omona ki determination un mot par rapport au peuple congolais ou ba okoki élection le 23 décembre peuple congolais yazali na droit ya koeba na kojije utilement azali susu motu akokosa mate yo zali komona na beni teke batu bazali kokufa batu bazali kozanga kimya na kote ya beni batu bakumi bazali kokata bango kingo lokola bataba est-ce que na minute yo tozali peuple congolais azali vraiment na droit kosala ya kosala choix ya mabe je ne pense pas mutu nyoso tu azali na conscience peuple congolais esengeli afungola miso ezali te 10,000 francs bazali kokabango lelo pour que batu batikala na souffrance pendant 5 ans encore parce que ceux qui va payer 10,000 francs ba ko pesa yo tous les jours te ba ko kaki ko pesa yo soins médicaux te 10,000 francs ko kota na ngolo hôpital ni c'est ali parce que ba yebi que peuple azali na nzala ba lobaki bazana ba moyen bazana mbongo ba ko elir bango mais peuple congolais ko fungola miso parce que vie na ye avenir ya vie na ye nde ezali en danger na avenir ya république démocratique du Congo ezali en danger batu bazali ko kufa tout moment alors bazali na droit te pour que ba yeba na kotika
ko pesa moto ya zwa ki échec ba iba na ko pesa ye prime jamais ba pesa ka moto yo a échoué ki prime non ne salakate oyo moto aresi saki nde ba ko ki ko pesa ye prime mais ba oyo ba échoué ki prime nini ba ko zwa ba ko santane na prime. Candidature commune, il y a opposition, les leurs opposés problèmes qui aujourd'hui binou bah une beaucoup opposition beaucoup bimi ça moto comme mais la binou mon coloto a représenté binou du bosso à Chadari. Il faut croire beloko moko ke eloko malamu babongisa kango na mbango mbango te babongisa kango malembe na katikati na groupe opposition bazalini bazali divisete et que tozali na cartouche monene oyo kalate parce que basili ko pesa déjà date Olandaki communiqué conjointe oyo basala ki na Afrique du Sud donc d'ici la 15 bokuyeba déjà nani oyo akuyeba na comme match apo opposition oyo akuyeba pe na ko gagner ba élection parce que match ko zalate peuple azali na côté na biso okomona kaka ndike a moins que baiba na ko bongiso bazali ko linga ko bongisa mais to côté ango un échec mot de la fin. En tout cas, mot de la fin, nazali koloba d'abord na peuple congolais que ba mona souffrance na bango, que c'est le peuple oyazali kolombo kaoyo, ezali na minorité te. Totali, to moni ndenge nini mboka ebaki na kokambama pendant 17 à 18 ans et que na katikati na souffrance na katikati na passe, ba tubazwa ki maite, ba tubazwa ki soins médicaux te. Et bato bazwa ki eloko mokote donc soko talibanzela ya Kinshasa ezali pas ngana uti na est na parce que nazali candidat na circonscription électorale ya Kabambare na Maniema mais soko na lakisi yonze la kona bishadara ko battre bino na pete oh ya ya mais ngana uti kunati hakubattre na zela nini mais kuna ezali soko ki okomona okomona mawa okoyoka vraiment pas parce que na Kabambare nzela ezali te na Kabambare soins médicaux ezalite na Kabambare ezali souffrance na souffrance bato bazali kobika na ndenge ya pasi alors je ne sais pas comment bako ki koeba na ko battre opposition oyo opposition de babande ko zelango kona dere bato nyoso tu bazalaki mobiliser tango Moïse Katumbi alingaki ko yako kota na katikati na mboka c'est tout le monde abandaki ko zelaye tout le monde abandaki ko zelaye alors peuple nyoso ezali na kote ya il y a opposition Kabambare ezali côté opposition moto wako samateke ezali na côté FCC wana ezali lokuta pe lokuta munene Kabambare ezali na côté opposition parce que bato ce peuple nde bazali na katikati na souffrance oyo souffrance na bango et koyeba na kosila tango ba tokoyeba na kokota na katikati na mapona. Tozo yamba deuxième invité il s'appelle maître Sele Yamba ya INC na yende toko clore émission yalelo Congo li panda, Congo li panda, si tu es panamuka Congo, Jimmy a choqué, Azili kanisi ya malamu puna kosepelisa, panamuka Congo. Asalili bango Congo li panda peningali Bona kuyeba historia Congo Landa Congo.